Shalom, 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 bien-aimés de les Seigneurs. Shalom na ba papa, shalom na ba maman. Shalom na biso nyonso bana nzambe otozwi makoki lelo ya kozala susu na kati ya losambo nzambe apambola biso. Nzambe amimonisa na kati ya mabota na biso. Tika nkolo na biso Yesu Kristo Nazareth apambola biso. Nzambe ya makoki nyonso nzamba alola kolo oya permettre biso na butu na lelo tozala susu na kati ya présence na ye. Nzambe wana apambola biso. Nzambe ya mabota nyonso nzambe ya ngulu. Bien-aimés de les Seigneurs, je vous salue par le nom de Jésus-Christ de Nazareth, lui qui est notre Dieu, lui qui est notre Sauveur, notre Père. Tika Nzambe apambola biso. Et pas ils ont mis biso bien aimé dans les Seigneurs, tu bandi déjà kozwa lien na biso ya maombi, tu bandi déjà ko partager ngo bisika nyonso, bana déjà ko bengisa ba papa, bengisa ba maman, bengisa bande ko nyonso, bisa bango que nous sommes déjà là dans la présence de Dieu, ko lo ko zanga te ko pambola biso, ko lo ya makoki nyonso, Nzambe alola nkolo a permettre biso encore na butu ya lelo to ya na kati ya présence na ye, Nzambe wana akumisama, Nzambe wana apambolama pona grâce na ye na kati ya bavi na biso. Bien-aimés dans les Seigneurs, je vous salue encore. Tika bolingo ya Nzambe tata et continue kozala na kata bandako na biso et pas etozwami. Bien-aimés dans les Seigneurs, zala na esengo ya kozala na kata présence ya Nzambe. Zwa déjà lien banda déjà ko partager pa ya bandeko nyonso, zwa lien na ya WhatsApp, lien ya Facebook, lien ya Maombi TV, bana déjà ko partager ngwe pa bande ko nyonso yebisa bango que nous sommes déjà là en prière. Sima ya ko partager papa maman to ko banda sikoyo ko banda ko kumisa Nzambe, to banda ko pambola Nzambe, to banda ko tombola Nzambe na biso pona bolingo na ye, pona bonzambe na ye na kati ya mabota na biso. Pona kokumisa ye ko pambola ye ko pesa ye merci na kati ya maimanso oyo ezali ko salama na kata mabota na biso et pas ezwami yo banda déjà kokumisa Nzambe banda ko tombola Nzambe pambola Nzambe na yo pona bolingo na ye pona grâce na ye na kata mabota na biso to bandi ko sambela na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Seigneur Dieu de gloire papa to ye na sia makolo na yo to ye ko pambola kombo na yo to bandi ko kumisa yo mosantu to bandi ko tombola yo papa na biso pona ngolu monene. Seigneur Dieu de gloire na nyonso nkolo saleli biso. Merci éternel notre Père ozali Nzambe ya makoki nyonso yo nde papa na biso kolo na biso Yesu Kristo Nazareth to ye na sama kolo na yo to bandi ko tombola kombo na yo mosantu to bandi ko pambolo parce que ozali Nzambe ya bomoy mosusu lokola yo azate nkolo na biso. Nous te disons un grand merci, nous te bénissons éternel notre Dieu parce que ozali Nzambe ya bomoy nkolo ya makoki nyonso. Éternel notre Père papa na komisi kombo na yo papa na pamboli bonzambe no na kata mabota na biso mosusu lokola yo azate kolo na biso papa to pamboli kombo na yo to kumisho Seigneur Dieu de gloire ozamo santu Yesu Kristo Nazareth ya na pamboli kombo na yo na kumisho parce que ozali Nzambe. Merci éternel notre Père pona ngonga kitoko pesi biso. Merci pona ngonga kitoko nzambo mimonisi na kati ya mabota na biso. Seigneur Dieu de gloire, nous te bénissons Seigneur Dieu de gloire. Nous te disons merci parce que tu es notre Père, parce que tu es Dieu, Seigneur. Ngonga kitoko yango tozwe pai na yo, ngonga malamu Seigneur Dieu de gloire, to ekomi bonza, to ekomi tika mobimba na biso, to sengi présence na yo Seigneur Dieu de gloire ko umila na kata mabota na biso. Mokote azalo kola yo nzamba makoki nyonso, mokote asala ka lokola yo Seigneur Dieu de gloire, mokote asala kabika moi, mokote asala ka ba grande chose comme toi Jésus. Voilà ngonga kitoko yango biso to ye na kata présence na yo, to yeko pambola yo yo nzambe oleki likolo na nyonso. Ngonga malamu Seigneur Dieu de gloire talangonga kitoko oyo biso to pusani epai na yo. Voilà Seigneur Dieu de gloire papa to ekomi zongisa na kati ya makolo na yo. Tika Seigneur Dieu de gloire ozwa na yo lokumu nzamba makoki nyonso. Éternel notre Père, merci pour la grâce na yo, pour la grandeur. Merci pour la bolingo na yo Yesu Kristo Nazareth. Merci pour la bolingo na yo nzambe na bikamwa Seigneur Dieu de gloire. Ozali nzambe abomo papa to pusani epai na yo. To yeko pesa yo merci. To yeko tombola kombo na yo. To yeko pambola bonzambe na yo Yesu. To yeko kumisa yo lisusu éternel notre Dieu na kati ya mabota na biso. Mosusu lokola yo azate yo nde nzamba makoki nyonso nzamba lola. Talangonga kitoko yango yebiso tozwaki Seigneur Dieu de gloire na kati ya présence na yo. To yebiso nyonso Seigneur Dieu de gloire. To yeko neto la kombo na yo. To yeko pambola yo Seigneur Dieu de gloire. To yeko pesa yo merci. To connaître tout la bonzambe na kata mabota na biso parce que mosusu lokola yo azate sala Père de gloire était to mona ngolu na yo sala biso faveur papa to ya kuvanda na se ya trône ya grâce. Voilà éternel notre Dieu papa ngonga kitoko biso tozui Seigneur Dieu de gloire to yeko pesa o merci to yeko tombola kombo na yo to yeko pambola yo Seigneur Dieu de gloire pona kati ya mabota na biso tozana posa to mona bolamu pe bonzambe na yo. Merci éternel notre Dieu ozali nzambe ya makoki nyonso ozali nzambe alola Père de gloire au permettre ba papa ba maman bilingi basi pe mi baya na kata présence na yo Seigneur Dieu de gloire pona bolingo na yo pe pona bonzambe na makambo manso ozali komonsa na kata mabota na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth ya banda ko sambele pai na nzambe
banda ko se préparer na présence ya Nzambe, mitika na présence ya Nzambe, yebisa Nzamba tambusa yo, Nzambe azala na yo, bolingo na ye etambola na kata mabota na biso, kimia na ye eumela na kata bavi na biso, to bandi ko sambela par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Dieu de gloire, to yeko kabangonga o epai na yo, to yeko mitika Seigneur Dieu de gloire, to sengi présence na yo, to sengi bonzambe na yo papa ko banda ko tambusa biso. Yawe Nzamba makoki nyonso zala na biso na nyonso to koloba na kata esika oyo. Na nyonso to kosala awa to sengi présence na yo Nzambe, to sengi bolingo na yo nkolo Yesu Masia. Tombolama na yo mosantu, pambolama na yo Nzamba makoki nyonso. Obongwani te ozali Nzambe na bomoy. Papa na tomboli yo, papa na kumisi kombo na yo. Merci éternel notre Père pour nangolo monene Nzambo za kosala biso. Nous te bénissons Seigneur Dieu de gloire, nous te magnifions parce que tu es Dieu. Bolingo na yo pe bo Nzambe na yo nde eumeli na kati ya mabota na biso. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oyo azali Nzambe alola, Nzambe makoki nyonso, nde to bondeli biso banso lokola moto moko tolobi amen balamisato. Amen, amen, amen. Voilà, betela Nzambe tata maboko makasi, betela Nzambe tata maboko makasi, et pas Zwamio, betela Nzambe tata maboko makasi. Nzamba pambola biso, Nzamba pambola biso, Nzambe azarana biso. Merci, nous acclamons tous notre Dieu parce qu'il est merveilleux, il est notre Père. Il règne à jamais. Nzamba pambola biso, Nzamba pambola mabota nyonso, Nzamba pambola ba papa, ba maman, bandeko na ngai nyonso oto sangani na butu na lelo, kolo apambola bino par respect oto zalaka nango epai na bino, na bolingo oto zalaka nango epai na bino, na humilité oto yaka nango na kata mabota nyonso epai na ba papa, ba maman, epai bandeko nyonso oyo bien aimé de le Seigneur ba lamukaka na tongo, ba bunga makabazwaka déjà ba disposition pona koyamba losambo ya tongo, epai na ba nyonso o ba bunga makapona koyamba losambo ya midi, toye humblement ko présenter des excuses na biso parce que toutes les deux interventions les lois ala quitté compte tenu ya musala otosala kana sena mokili awa en dehors d'être un serviteur de Dieu, on travaille quelque part alors tozaki vraiment na ba urgence moko oyo na tongwana et permettra ki bisote ko diffuser prière également aussi na 12h pour na ba automesseni ko en contact. Vous avez juste remarqué aujourd'hui na se connecter na internet après 17h, donc c'est-à-dire que depuis tongo 16h nazaki na internet té nazaki connecté parce qu'il y avait un très grand travail à faire. À cela, tout sengi biso vraiment excuse, Nzambe alimbisa biso. Des deux bien-aimés dans les Seigneurs, le rendez-vous du soir, nous devons la tenir parce que ezana mabuta ebele bazali ko bénéficier na kati ya balosambo tozali ko sala. Par la grâce de Dieu baza côté biso thème munene ezali la force dans la faiblesse. Je pense que bande ko belé ba moni tableau ba c'est reconnaître les sous ba c'est rappeler les sous na mikolo le ka ki ndenge to bande côté ya. Ce qui to moni boye c'est parce que to ngi to kota dans les choses plus sérieuses. Nous voulons entrer dans les choses plus sérieuses ou eko permettre ngai na yo to ko comprendre franchement fonctionnement ya monde et pas nini obiso tozali ko bunda. Depuis un certain temps bazali côté abiso sur la force dans la faiblesse. Par la grâce de Dieu, hier et avant-hier, nous avons prêché sur l'intervention de Dieu. Tolakisi biso comment est-ce que Dieu intervient na kati na bomo na moto, la force dans la faiblesse. Et na kati ya force Nzambe nde moto aopesa biso force. Au début, tozalaki bato tozalaki faible. Faible par rapport à quoi? Par rapport au péché, par rapport à la démarche nabiso et komisaki biso faible vis-à-vis nabitumba ya molimo. Et j'ai toujours dit, et j'insiste à tout moment que le combat dont nous combattons, ezali combat moko ezali spirituel. Alors dans ce combat, il n'y a que Dieu qui a la possibilité, qui a la force, il y a qu'on rendre biso fort, pe ko pesa biso makoki, ya ko longa na kata bitumbo. Soki nzamba zate bitumbo to kolonga ngote. To komona preuve ezali nini? Na mukana na Marc chapitre 4. Yesu za ko yebisa baye koli na ye. Alobi to katisa na ngambo mususu ya ebale. Me baye koli baye bakitelo konini koyela bango na kata nzela. Bakomi na katikati ya nzela, na kati ya mai, mbonge etelemi. Lorsque mbonge etelemi, bien-aimé dans le Seigneur, la Bible déclare que na kati na bango, moko na bango a telemi abandi koganga. C'est-à-dire quoi? Il s'est vu faible vis-à-vis na menace oyeyaki. À comprendre que kondima na ye esuki.
à comprendre que makasi na ye esukeli wana. Qu'est-ce que je dois faire? Je dois faire appel à l'homme qui est plus fort que moi. À la musi yesu alobi ke yo lali biso tozo kufa. Pendant que yesu yebisa ke to katsa na ngambo musu ebale. Donc tu comprendre que yesu atikala kolakisa bango te ke eloko nini ekomi na bango na katikati ya nzela. Mais du moins Jésus a pris la décision ya komema bango na nzela wana, mais mbonge etelemi bango na katikati ya mai. Yesu alamuki, agangeli mbonge, mbonge vandi kimia, pe nzela ezongi malamu. Nangaki juste na illustration oyo. Ko faire savoir yo ke makasi o tozo bunda nango, eza tozu yango te parce que bakataki biso bakamu, non. Tozu yango te parce que tobotama na kata famille ya bayanke te. Mais tozu yango parce que nous avons déjà accepté ya koyamba Yesu. Du fait que nous avons porté cette sémence, et comme ici biso bato ya makasi, liboso ya bakomba ya bavi na biso. Et comme ici biso ba homme fort, et comme ici biso ba femme forte, yangwana tango nyonso na kote ya yo, na kotindika yo, o déclarer que je suis fort en Jésus-Christ. Alléluia. Ce que vous allez moi si beta tolo na yo, le bas je suis forte en Jésus-Christ. Tu es forte bien Seigneur, tu es fort papa. Alors, vis-à-vis na ba menace, vis-à-vis na makambo yo nyonso, et koki ko apparaître liboso na yo, o koki ko banga te parce que tu es fort. La Bible dit ceci, ne crains pas, je serai avec toi. Et là, comme malamu sepeli singai, avant que je ne devienne fort devant la bitumba, oyo, il y a déjà quelqu'un assis à lingangai. Montana si apesanga déjà promesse pour na ngai ke kobanga te ngai nzambe na kozala na yo, na kotambola na yo, na kokende na yo bisika nyonso. Et lokola nzamba prometa ngai po na kolata force wana esengeli na kota na kata vision na nzambe. Na kota na kata pensée na nzambe. C'est qu'on appelle quoi? L'état d'esprit. C'est-à-dire que cette force bien-aimée dans le Seigneur est un état d'esprit. C'est un état d'esprit. Oh, yo motaza komi koti ça. Na pesa kabiso, moi muke illustration moko to exemple moko. Moto akoti musala ya soldat. Akoti na armée. Kuna na kata musala na armée ba koyebisa ke ozali mbila, banda ko se comporter lokola mbila. Mais tangu ya kobima na cité, moto moko te akoyebisa aza mbila. Déjà na kotambola na ye, akolinga a faire voir yo kaza différent na yo. Et là, teli na ye, ekolakisa kaza différent na yo. Comportement na ye, elobeli na ye, façon d'être na ye, même na kata cité, même na kata famille, akolinga ala kisa yo kaza mbila. C'est-à-dire que bozali sous na réflexion mon côté. C'est-à-dire que yo pe depuis le jour où tu as reçu Jésus, depuis le jour où ozwa ki baptême, depuis mukolo o koma ki kokomi mona kenaza mona na nzambe, tu devrais déjà te comporter autrement na kata komba oyo. Parce que na kata komba oyo ezali komba ya bato o bazali na réflexion ya makasi. Nango na bengisio papa, na bengisio maman, continuez ko partager, continuez ko aimer, continuez ko bengisa bandeko na kata ba commentaire pour na ko yebisa bango que tozali déjà na kati ya losambo ya butuna lelo. Voilà bien aimé dans les Seigneurs par la grâce de Dieu, tozozwa ba Bible na biso, bisika kaka oyo to meseni kotanga bisika oyo nzambe amemaki biso, bisika oyo nzambe ayaki na biso na kati ya losambo oyo. Ephésiens chapitre na yango 6, tozaka kana nuna verset 12. Nan to katisite. Tozaka na verset 12. Ephésiens chapitre 6, verset na yango 12. Écoutez ce que la Bible dit. Ephésiens chapitre 6, verset na yango 12. Je vais prendre ma Bible. Nous allons la lire ensemble. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Nazo kene nango malembe pour que o comprendre. Na bande lecture nangai. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre, babandi kotanga, premièrement, les dominations, batiena pluriel, les dominations contre les autorités, contre les princes de ces mondes de ténèbres. 4. Contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Donc, bien aimés dans les seigneurs, on nous montre déjà avec qui nous combattons. Alors, je vais rentrer dans le tableau nangai. Notre thème est la force dans la faiblesse. Alors que le sous-thème, on a partagé les ali, la description de l'ennemi.
la description de l'ennemi. Aujourd'hui, on va décrire notre ennemi. Et kozala malamu tangoza kobunda oyeba avec qui je combats. Kokota kabituma molimo vai que vai te. Eza autoroute te, okotango na vélo, okotango ndenge yolingi. Donc, tu dois décrire qui te combat. Et avec quels moyens. Hier, bien-aimé dans le Seigneur, Total Isaki Biso, ba moyen. Total Isaki Biso, ba méthode. Oyo, azali ko utiliser pour na ko combattre biso. Azali ko utiliser ruse, azali ko utiliser ba artifice. To biloko bazali ko latisa. Nakati ya méthode d'attaque na ye, azali ko yela biso lokola lion, puis azali ko yela biso lokola serpent. Alors qu'aujourd'hui, tolingi to décrire ye, ezali lokola to panza ye, to yeba ye pena na mozindo na ye, pour que to zwaka makoki, que tango nyonso, toza ko sambela, tango nyonso toza na kata présence en Nzambe, to yebaka lolenge nini yango tokoki ko sambela, pour que to yeba ndenge tokoki ko banda ko bebisa misala na ye. Na kati ya description na ye, en lisant la Bible, nous avons compris que nous avons 4 sortes de description. Nous avons 4 sortes. Les 4 sortes de la description de l'ennemi. Description na ye aliboso, il est décrit comme les dominations. Il est décrit comme les dominations. Boko limbisa ngai mateya oto anango presete. Toke nango malembe malembe. Soki sengel to fungola point moko kaka le to fungola kaka point moko. Toko sambela kaka pona point moko. Alors je vais directement aller dans mes commentaires. Baza komoni sabiso ye comme un dominateur. Les dominateurs. Alors balobi na biso ni nakati ya domination na ye. Balobi na biso, cela indique le genre d'influence qu'ils ont et leur domaine d'action. Tout en étant dominateur, bazako la kisabiso, influence, bazako tali sabiso, makoki, oya zali nango, pe lolenge oyo nini ya zali kosa nini, kobundisa biso. Lolenge nini ya zali kobundisa biso. Ici, on nous dit quoi? Ce sont des puissances invisibles dont la puissance ne doit pas être sous-estimée. Natango azali dominateur. Bazali koyebisa biso ke ezali ba puissance moko ezali invisible. Et ba puissance wana tokoki jamais kozwango à la légère. Ezali ba puissance oyo tokoki ko sous-estimer angote. Pourquoi? Parce que déjà tout en étant dominateur, azali ko dominer batu. Quand je parle de la domination, c'est quoi? C'est quelqu'un qui a le pouvoir sur tout. Ana pouvoir likolo ya nyonso. Ana pouvoir likolo na bato nyonso. Personne ne dit rien liboso na ye. Moto ki ko sala eloko mon côté, car là où lui il est, yazali toujours au-dessus à moto nyonso. En parlant des artifices, cette domination n'agit que lors il y a un artifice à faire porter. Alléluia. Est-ce que moto moko comprendre ngai? Lorsque nazali kolobakeno azali ko jouer sur ba artifice. La Bible dit une chose très importante. La Bible dit ceci. Le diable se déguise en ange de lumière. Je vais prendre encore un deuxième exemple. Tomoni ndenge diable a kotaki na kati ya Judas pour que a trahir Yesu. Alors, déjà, na koko mawana, si Jésus n'avait pas l'esprit de Dieu, il y a qu'à comprendre qu'il y a quatre à côté kanga. Donc, déjà au préalable, Judas a glataki esprit à domination, na katia groupe nyonso bazalaki pour que a sauté premier sur l'occasion. Donc, les dominations sont les personnes qui sautent sur les occasions et prennent la monopole à bandisco comme matel qu'on a batonyons. Vous remarquerez que dans une famille, il y aura toujours quelqu'un qui a un esprit à dominer Batu. Il y a toujours un esprit à ceux qui a lobby, à na tata, à na maman, à leki, ceux qui a lobby li kamane koti kala bongo, ceux qui a sakiri kamane koti kala bongo, et azana pouvoir moko na kata famille et influence wana. Et ça influence o euti na diable, o esengelite ko sous-estimer yango. Il y a des gens dans ta famille qui sous-estiment les dominateurs. Il y a des gens bongo. Il y a des gens qui pamba. Il y a des gens qui courage. À côté de makampe, il y a des gens qui bongo. Nzoka sans les savoir, azali artifice.
azali eloko oyo ba utiliser pour endormir batu nyonso afin que bango ba imposer marque na bango. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Un dominateur, c'est celui qui fait taire tout le monde pour imposer sa politique. Il y a un Africain, Ayemba Lobi, la démocratie du plus fort est toujours la meilleure. C'est pour dire quoi? Aujourd'hui, par exemple, un pays, je prends par exemple un pays africain qui est colonisé jusqu'à présent par un pays occidental, c'est-à-dire que pays où on a et qu'on faire taire, et qu'on faire asseoir politique na bango, na kati ya démocratie na bino, na kati ya mboka na bino, de façon que vous vous taisez, de façon que bango babanda kozwa ba décision, babanda kozwa ba avance likolo na bino. Vous ne pouvez rien faire, vous ne pouvez pas inventer, vous ne pouvez pas acheter, donc ça dit que nyonso oya bino ezali ko dépendre na ye. C'est ce qu'on appelle un dominateur. Description ya liboso oyo ko retenir oyo Bible pesiye na katia ba famille na biso, nous avons toujours des gens qui dominent, azo dominer na butu, azo dominer na moi, azo dominer na mai, azo dominer na mopepe. Et voilà, bien aimé dans le Seigneur, il y a aussi les 4 éléments. Il y a aussi les 4 éléments où bisika oyo champ d'action ya dominateur. Un dominateur azali moto premièrement, azako dominer na mai, azako dominer na mopepe, azako dominer na mabele, azako dominer na moto. Ezali biloko yo mine, o ezali ko bundisa biso et pas o ezali champ d'action ya dominateur. C'est-à-dire que bien aimé dans le Seigneur, nous ne devons pas prendre cette chose à la légère parce que notre combat est d'abord qu'on réside na bisika oyo. Parce que okoki jamais kokanga moto soko dominer été. Tokomona na okati na mukanda na juge, la Bible nous parle à propos ya likambo ya Samson. Samson, bien aimé de le Seigneur, Deli la banda qu'il bosso par ko dominer ye après savoir aye ko yeba secret na ye. Aujourd'hui, bien aimé de le Seigneur, nangina te ya papa moko, nangina te ya maman moko pona ko yebisa yo. Tu dois te mettre debout et sengelo sambe la tango nyonso, pe o déclaraka o boto la domination, o boto la pouvoir, o boto la autorité, o nzamba pesa yo, o ekene pa ba dominateur ya famille. O bota mina kata libota moko, o ko kuta kindumba e domina famille. Obota mina kata libota, weko kuta moibi et domina famille. Obota mina kata famille, weko kuta bien le Seigneur, makambe belé à mabe, inceste et domina famille, maladie incurable, maladie ancestrale, maladie moko ya makasi et domina famille. Yo pena kati ya famille na obimi, ezalaki choix na yote, mais okwei na kata famille wana, o vivre yango. Au hérité yango. Mais après avoir koyoka maloba na Nzambe, lorsque tu as compris, et sengel siko obandaso ko adopter ba comportement ya mwana Nzambe, o ekoki ko permettre yo obima na kata domination oyo. Maintenant, quels sont les comportements à adopter? Oyo ngai na koki ko sala pour que na bima na kata domination. Bien-aimé dans les seigneurs, ezali tout d'abord avoir la vie de la prière. Vie de prière et ko sungayo obimanakata domination. Parce que ceux qui tozu Bible na biso na boutique marqueur na ngai yo komi à côté Jérémie chapitre 33 verset 3. Au komi lisusu Luc chapitre 10 verset 19. Jérémie chapitre 3 verset 33. Au komi lisusu à côté Luc chapitre 10 verset 19. Na Jérémie chapitre 33 verset 3 balobi na bisoni. Toye biango ngai na yo. Invoque-moi, je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, de choses cachées que tu ne connaissais pas. Makambo yeba kitende vandi na kata ba domination. Makambo yeba kite angane vandi na kati wana. Balobi na biso, elle domine sur les hommes et se tient dans les ténèbres. Azali ko domine bato, mais azo vanda na kata ténèbres. Alingi te ba monaye, mais ya vandi na kati wana. Maintenant, quels sont les artifices? Quels sont les artifices où yazali ko utiliser ba dominateur? Na Luc chapitre 10, na verset 19. Balobi na biso nini? Balobi na biso, voici, je vous ai donné le pouvoir.
Tu ne peux pas dominer si tu n'as pas le pouvoir. Bien, mais dans les seigneurs, Beta Tolonayo, le banga Emmanuel, j'ai le pouvoir. Beta Tolonayo, le banga, j'ai le pouvoir. J'ai le pouvoir de dominer, le pouvoir de prier. J'ai le pouvoir. Yaya Beta Tolonayo, le banga Emmanuel, Nazana pouvoir. Oyo Nzamba Pesangai, lelo nako dominer. À travers pouvoir et Nzambe, nako dominer. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tika te bete la Nzambe tatama boko makasi. Bien-aimés dans les seigneurs, Balobi Nabiso na Luc chapitre 10, verset 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Rien ne pourra vous nuire. Donc, nous avons déjà compris qu'on ne peut jamais être un dominateur sans pour autant avoir le pouvoir, sans pour autant avoir la puissance. Tu dois avoir d'abord la puissance pour dominer le bateau et tu dois avoir aussi le pouvoir pour faire taire. Et le pouvoir, le pouvoir, c'est quelque chose qu'on acquiert, c'est quelque chose qu'on hérite. Le pouvoir dominateur azanango azui yango na kata libota na makambo zoleka na kata famille bakoko bakufi batikeli biloko na bankongo bazaka na bakodia bamisu bazalaka na biloko ebele aussi que peut-être je ne saurais pas tout citer ici. Donc comprendre que ezali pouvoir moko ezali générationnel, ezali transactionnel, bazali ko transmettre yango des personnes à une autre personne. Lorsque moto pouvoir ne komina suka, lorsque mandat ne komina suka, il faut à transmettre yango. Et le travail reste perpétuel, le travail continue. Maintenant, pour nous aussi, bien aimés dans les seigneurs, Dieu nous donne le pouvoir, Dieu nous donne la puissance. Pour na Luc 10, 19, on nous dit ceci que voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions. Yazakolata forme à serpent, forme à scorpion. Pourquoi? Donc on comprend que na Bible baza kobeta sur le solo. Babi que peuple ya Israël aswa makina nyoka. Ba nyoka ba bimina ki bango na kata désert. Ba sui peuple à Israël. Bango nyosho ba koma kina ba pota. Bien aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire. Lelo ba famille belé, ba swa bango na ba nyoka. Nyoka ya souci, nyoka ya inceste, nyoka ya masturbation, ba swa bino na ba nyoka ya pauvreté, ba swa bino tala ba nyoka ebelé. Sangisa yomo chaka ba kombo. Banyoka ya ba maladie, banyoka ya kozanga, banyoka ya kozanga kobota, banyoka ya ba masque de vieillesse, tala batu na famille ba swa bango na banyoka. Ba swa batu na ba scorpion. So to veto de kota na kata description ya nyoka tokolala awa. To mona kazali nyama moko d'abord azali rusé. Na maile ya mabe, des deux azali na venin. Soka cheyo venin il faut kufa. Ba famille mingi loza ya kokufa. Ba famille mingi za ya kopanzana. À cause ya venin ya diable, à cause ya venin ya dominateur. Venin ba boaka na kata famille. Libala na yo kompona katelelo bo swani, lobi bo zongani. Ezaka lokola ba câble ya courant ya Kinshasa. Oleki 1 mètre ba kangisi. Oleki 1 mètre ba kangisi. Lelo za difficile. Okoti na kata foyer batokoti libala moko ya mulai ya singa mulai bendana e katanate. Okuta libala katana ba histoire. Tango sala kingabui, tango zongisa kibui, tango kendeki, na zonga ke pana biso, na zonga ki na kendeki, na yaki, toujours des problèmes. Là c'est déjà les dominateurs déjà entrés. Assis à sui, liba le komia ko bamba, oleki 1 mètre histoire, oleki 2 mètres histoire, ozongi 2 mètres histoire. Donc chaque mètre ezali na histoire na yango particulière, oba ki ko betela yo pona ko yebisa okay koma libala moko boye ya ko vandela kaka bana. Ngana vandela kaka bana. Na vandelika bana pe basi ba koli akenda rapeta vandelika yazela ka bana kaka bana pe bazo kola bazo bota bazo bala bazo kende ya vandelika ka bana. Langage wana pa na biso bana nzambe tolingili yango lisusu te loba vina ngai ekokende liboso. Nazo pesa exemple moko ya suka pona to sukisa. Na lobi na biso ni lobi leur influence s'étend sur le monde entier, dans toute la famille. Le monde entier gît dans le méchant. Elles sont marquées par le ténèbre. Voilà. Toza comment na mode de fonctionnement il y a dominateur. Mode de fonctionnement il y a dominateur. Bah le fait que dominateur azali moto oyo influence na ye ezali ko s'étendre sur toute la famille. Awa monde to zongo famille. Ezali ko s'étendre sur toute la famille. Et libota mobimba e bandi ko vivre na se ya mabe na ye, na se ya makambone ya mabe oyo ye amemi na kata libota.
libota mbimba di ko vivre na se influence na ye to komona bato alolenga na soki baza na kati ya famille bayaka na esprit ko kabola batu bayaka na ba problème ebele bayaka ko yebisa ka batu makambo ebele o sala boye zongisa boye enga na sala ki boye donc aza toujours na makambo oyo ya ko yebisa bato de façon que bato basala nini bakabwana na ozo bible na ngai na verset mo to kutanga sikoyo 1 Jean chapitre 5 verset na yango 19 1 Jean chapitre 5 verset 19 yoka makambo bible na biso. Nous savons que nous sommes des dieux et que le monde entier est sous la puissance du malin. Voilà. 1 Jean chapitre 5 verset 19. Toyebi ke tozali ya Nzambe. Toyebi ke tozali bana Nzambe. Et que mokili mobimba, famille mobimba, eza ko vivre na se ya nguya ya mabe. Du fait que ba domination oyo, ba umeli trop na kata famille. Ba boti bana pe bandi kokola, kaka na musala ngo. Moi sina uta ko bala, aza muta misala, bango nyoso bata misala et cet esprit là e bandi ko s'étendre na kata libota mbimba. Et pendant que na kosuki sa tolobi na bisoni. Ba zui ba tie libota mbimba na se ya ténèbres. Mode de fonctionnement et de domination pour qu'il y a dominé malamu il faut que famille na se ya ténèbres acha bino na se ya nguya na parce que y a za ténèbres azu acha famille mbimba na se ya ténèbres vous comprenez que le trois autres na simbi angote tozo ke ne molo lobi pe to ko simba mususu lobi kuna ti to ko silisa donc tout le monde dit déjà que domination de Jésus le komoko ya mabe c'est quelque chose qui est très dangereux o ezali ko panza ba famille na biso et tche batu na se ya ténèbres mabala batu na se ya ténèbres. En tant que Dieu de ce monde, Satan a aveuglé les incrédules pour que la lumière de l'évangile, de la gloire de Christ, ne resplendisse pas sur eux. L'origine de cette puissance est que les ténèbres, elles sont empreintes du péché et de l'inimité contre Dieu. Elles sont entièrement contre tout ce que Dieu est et qui vient de lui. Donc, tu comprends déjà, awa. Balobi na biso ke, moto yo lo kwaza kovia na kata famille. Méthode na ye, to mode de fonctionnement na ye, a comme ça bato ba aveugle. Bato balinga suma kamba ko sambela te. Bato ba mona susu tina évangile te. Bato ba mona susu tina bonzambe te. E bomi mwinda ya nzambe na kata famille. Domination, aluka toujours ko boma eloko moko na kata mutu pour que ya pelisa oya ye. Domination, aluka toujours ko faire taire mayele ya mutu moko boye pour que ya bimisa oyaye. Akolinga te bino bo zanana avi ya parole. Akolinga te bino bo pesa maloba. Akolinga te bino bo pesa makanisi. Nyonso ya bino kozala mabe. Yaye kande mte kozala malamu. Il va faire taire les gens. Ako imposer aveuglement et pas ba jeune. Yango tozo mona bilenge belé na kata famille. Basi ba imposer bango aveuglement. Toke d'église nga biloko na bino wana. Ya ba pasteur na bino wana. O baba miyibi. O baliaka bat bambongo. Soko moni mutalo ba biloko ndingi wana. Aza déjà aveuglé. Bakoboma mwinda na ye muta nga ko vivre na kata chachu lelo akende kimbuta loba kende soki pe kapela lobi kuna ya koyoka place ka bazo boma ngulu ye wana kei place babo masoso ye wana kei mais place maloba na nzambe zali akoyate wana to komba aventurer mais ya zwa problème na butu ya maladie to nini benga barman composé numéro barman benga ikenaza na problème awa totala soki barman akoyamba yo. Composé numéro, benga jibe to benga fali, il sait qu'il y a un problème à ce qui a koyambayo. Mais tu vas appeler le pasteur à kolamkana butu, abandi ko sambela ponayo, la personne qui vient d'oti ko benga aventurier, mais au sambela ponayo. La personne qui oti ko benga ceux qui a konda etalaye kuna, awoluka musalate, je travaille bien le Seigneur. Mutan to ko talaye, ceux qui a koyambayo. Soko zui problème na butu, ya composé numéro, benga mukolo boîte, oyo kende ki wana benga ye. Benga petia na rote ke loko ba whisky vie omoni boro yankamuna soko betia onka ko kei donc muta oteke lo eloko abiso déjà ke za nkamuna soko meli yango kei yo po meli okei pe composé numéro a petit na yoana benga ye na katikati ya butu ke awa nga mwana fièvre awa nga ina mona ba problème na mona biloko moko na butu na ndako otela makamba ko yebisa yo mais le pasteur que tu viens d'appeler aventurier akoyamba yo aosambela pona yo ya banga nzambe. On nous impose l'aveuglement par les dominations. On nous impose le ténèbre. On nous impose, bien Seigneur, quelque chose qui nous sépare de la gloire de Dieu. On nous impose le péché. Mabota mingeza ko vivre na kata péché. Na kangi Bible na ngai na suki si awa.
Mabota mingi eza ko vivre na kata péché. Pourquoi? Parce que c'est le péché dominé. C'est le péché o ezali eloko moko boye ba imposer yango na kata ba famille et pas na ba domination. Et ngai na yo toza ko vivre na kata famille oyo. Luc chapitre 10 verset 19, la Bible dit ceci: voici, je vous ai donné le pouvoir. Ya na ngaki na papa moko na butuna lelo. Nzamba pesa au pouvoir. Maman, nzamba pesa au pouvoir ya kosambela. Nzamba pesa au pouvoir ya kubeta maboko. Moni nga na longo déjà montre na ngai. Nzamba pesa au pouvoir ya kosambela. Nzamba pesa au pouvoir ya kovanda na sa présence na ye. Et makamba boza koleka na kata libota na yo. Papa, est-ce que tu ne peux pas te mettre debout? Maman nanga yoki ko télématé. Yo kana biselo ko moko vanto sambela. J'ai toujours l'habitude de dire à tout le monde que quand un homme de foi s'élève, les choses changent. Tout le monde a kambala mingi na kata mabota, tout le monde a trop na kata Bible. Bata kondima ba télé makambo changea. Papa on vanda na sa ba domination. Maman on vanda na sa ba domination, influence ya mabe et boma mwinda na kata famille. Personne na kata libota bimaka. Ata botangi ba classe bandi banda na maternelle, aussi ici licence, au continent doctorat, aussi ici doctorat, ba retenir yo prof, assistant, mais rien ne marche dans ta vie. Ozo ba teke no bo vivre na sa domination. Yo moto za la kaka bikende bizunga lelo banoko ba vandi ete limbisa ye soko kotika na kata ndako na problème ye ozongi isusu et comme la balle ya ping pong. Est-ce que kiko sosolate qu'il y a des dominations dans la famille? Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que tu ne peux pas comprendre que dans kata libota na bino il y a des problèmes, il y a des choses oza ko senga ke bolu kelungi na nzambe ba panza bino ya koma na gauche leki na droite to solo kate na bika na zana ya nga mo quelque part mais to solo kate yo mona malam. Or Bible za ko yebisa biso ke nzoto ya moto église za lokola nzoto ya moto oyo musapi maboko makolo nyonso eza na tina mais bino na kata famille ba imposer bino division. Ba imposa bino séparation bokabwana o na gauche o na droite bana bayoka na kate bana mutu na ndenge na ye okuna aza soki pe golua okuna soki pe nani soki pe warrior okuna lati pantalon na sa kei. Donc personne n'entend personne. Est-ce que vous comprenez qu'il y a une domination dans votre famille? Est-ce que vous comprenez que na kata ndako no eloko mo se koti na ngina te papa moko na se maman ko to komi na ngonga ya kotelema to banda kolukelo ngina nzambe to koma bato bien Seigneur to banda koluka nzambe na kata mabota na biso babike to yebi ke to zali ya nzambe même okili yango mbimba eza ko vivre na se ya domination to yebi ke to za ba Christ to ba santu to sambela mais famille na yo eza ko vivre comment? Papa ozolanda ngai libota no zo vivre ndenge nini? Maman nazo tuna yo comment est-ce que ta famille vit? Comment est-ce que ta maison vit? Est-ce que vous comprenez que ba domination basi bazui esika na kati ya libota na bino tonga ki tombola mingongo na biso epai na nzambe to pambola libota na biso epai na nzambe koyebisa nzambe Seigneur na posa na yo opesa nga makasi na kata makambo ba domina famille na biso mais lelo lokola nga molongi na ye na banda ko dominer na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth betela nzambe tata maboko makasi betela nzambe tata maboko makasi kolo apambola yo kolo apambola yo kolo apambola yo kolo apambola yo. Merci bien-aimé dans le Seigneur bando betela nzambe maboko makasi tango zo beta maboko bando banzambe pesanga makasi lo banzambe pesanga makasi nzambe pesanga makasi makasi akodominer na kati ya famille oyo makasi akodominer na kati ya liboto oyo na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia bando prier bando prier bando prier bando tonda nzambe bando tonda nzambe bando tonda nzambe na kati ya libota na yo bando tonda nzambe. Alléluia alléluia alléluia. Seigneur Dieu de gloire papa na pusani epai na yo na buto alléluia na bandi ko tonda yo nzambe na bandi ko tonda yo na bandi ko kumisa yo mo santo a Israël na bandi ko tombola yo papa na ngai na kata ndako yo nzambe tombama na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth papa na pusani epai na yo mo santo a Israël yo nde nzambe ya makoti nyonso yo nde nzamba lola. Seigneur Dieu de gloire osimba na kata libota na ngai voilà papa ngonga malamu ngai na ye epai na yo Seigneur Dieu de gloire na ye ko tombola kombo na yo na ye ko luka bo nzambe na yo au nom puissant de Jésus-Christ yawe nzamba makoki nyonso papa na bandi ko pusani epai na yo na buto lelo nzamba bikamwa ya na bandi ko sambeli epai na yo mo santo naza kotombola kombo nzambe nazo tombola kombo nzambe na kata libota nanga na bandi kotombola kombo nzambe na kata liboto Seigneur Dieu de gloire na botami na famille na kuti ba problème spirituel na botami na kata famille na kuti ba problème ekanga bato nzokande ba domination bazalaki o ba kanga biso nzambe ba dominateur bazalaki o ba boma ba via bato ba imposa bato aveuglement ba imposa bato ténèbres ba imposa bato vie moko boye ba bombela biso gloire nzambe à cause à péché à cause à makambo ebele yangwana na butuna lelo nzambe ngai na telemi Seigneur na se révolter après avoir tout connaître au nom puissant de Jésus. Oh nzamba makoki nyonso papa na pusane pa na yo Yesu na pusane pa na yo nzamba makoki nyonso au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus ya na pusane pa na yo nzambe pesanga makoki
Yahweh pesanga makasi, Yahweh telemisanga Nzambe, papa na kata bitumbo Yesu Masia, Nzambe telemisangai, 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 telemisangai. Nalingi na telema nzamba makoki nyonso papa yo telemisanga éternel papa telemisanga nkolo Yesu papa telemisanga Nzambe na ekokuta makambo na kata liboto Nzambe na hérité yango na kata makila nanga na hérité yango na kata vie nanga na hérité yango Nzamba bikama mais lelo Seigneur Dieu de gloire nalingi na sala prière à séparation nalingi na sala prière à séparation mais nga naza na makasi te yo nde pesanga makasi yo nde pesanga makasi oh Nzamba makoki nyonso papa bano prier pa na Nzambe nkolo apeso makasi banda kwebisa Nzambe pesanga makasi Yesu na kata bitumba famille Nzambe Yahweh pesanga makasi nkolo Yahweh lango na butuna lelo Seigneur Yahweh nazaya ko telema papa na vandite Nzambe na lalite na telemi lokola sentinelle na zui décision lelo ya ko banda ko défier ba domination nyonso famille nanga oh Nzamba bikama pesanga makasi Yesu papa na butuna lelo Nzambe na pusana epai na yo na kombo na Yesu Masia oyazali Nzamba bikama Nzamba makoki nyonso au nom de Jésus-Christ de Nazareth yaya toko sambela sikwe epai na Nzambe banda kwebisa Nzambe papa na botami na kata libota oyo na ekokuta ba domination na butwa lelo mo santo a Israël bando pesanga makasi na bandi ko telema Nzambe na bandi ko telemela aveuglement nyonso o ba imposa biso ya eloko liboso oko sambele pa na Nzambe banda ko boya vi nyonso o ba imposa bino e pa bato baleka bino na makasi bato baleka ki batata na makasi bato baleka ki ba mama na makasi banda ko boya vi nyonso ba imposa bino vi nini yo moko yebi yango peut-être na kata liboto botami okuta bato nyonso bavivaka vie ya kindumba bavivaka vie ya kobota par-ci par-là bavivaka vie moko boya mabe oyo ezwa kosepelisa Nzambe te oyo banda osambela epai na Nzambe loba influence nyonso oyo baimposa likolo na vie na biso na bandi koboya yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Masia na bandi koboya vie nyonso ya influence ya mabe oyo baimposa biso epai ba domination ya famille vie nyonso ya influence Nzambe na boyango na boyango na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus nazo boya vie nyonso ya influence samabe influence nyonso ya kindoki o ba imposa biso na kata ba ndoto na biso na kata vie na biso Nzambe papa na bandi ko boyango influence nyonso maléfique influence nyonso ya kindumba ya molili influence nyonso ya kolia na butu influence nyonso ya kosangisa ba nzoto na butu influence nyonso mabe papa le na telemeli yango ya prier kolemba te papa bando beta maboko na yo beta maboko papa beta maboko ya bando sambele pa na Nzambe bando prier pa na Nzambe ya prier beta maboko bando sambela et pa na Nzambe bando prier au nom puissant de Jésus ya beta maboko telemela influence nyonso mabe bando sambele pa na Nzambe loba influence nyonso ya divorce nazo boyango influence nyonso ya kobota par-ci par-là nazo boyango influence nyonso ya pauvreté o ba dominateur ya famille na biso ba imposa biso nazo boyango influence nyonso ya ba jeune ba melaka masanga ba melaka ba cigarette ba melaka diamba na telemeli yango influence nyonso Nzambe ya régression na kata ba projet na biso na kata ba évolution ya vie ba jeune ebele bazo évoluer kaka na mbongo nga na simbaka bango pe ba simbaka ngo bazo tonga bandaku bazo bala bazo bota baza ko stabiliser ba vie na bango mais ngai na kokaka te lelo na telemi au nom de Jésus ya prier buka eke konyonso o domina ka famille na bino buka eke konyonso o bebisa ka famille na bino na kombo na Yesu dominateur nyonso ya famille na biso lelo azokwea par le nom de Jésus dominateur nyonso ayana influence samabe na kombo na Yesu tozo telema lelo nazo telema lelo pona ko bebisa influence nyonso maléfique influence nyonso mabe na katalibotoyo na kombo na Yesu Christ wa Nazareth oya Nzamba lola au nom de Jésus-Christ de Nazareth ya bana ko
déclarer le monde ngai. Bisike zo banda ko déclarer le bakolo Yesu. Na butwa lelo. Na déclarer nga Emmanuel. Na zo dominer na kata famille na ngai. Et pa ba kanga bato. Et pa ba bebisa ba via bato. Na zo dominer. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il y a un tel ici, ce mode de fonctionnement. Azali moto, azali ko imposer ba tout ténèbres. Aza ko imposer ba tout ténèbres. Yango lelo ngai pe na yo toko sambele pai na Nzambe okobanda ko boya molili nyonso o ba ko imposer na kata famille ya ba famille beleza ko vivre na kata monde ténèbres ba famille beleza ko vivre na kata molili banda ko boya molili oyo nyonso dominateur aya ko imposer na kata famille na bino boya molili ya banda ko boya molili nyonso to bandi ko prier au nom puissant de Jésus sambela na kombo na Yesu Masia lelo Nzambe kama mwinda mwinda pela na kata libota na ngai pelisa mwinda tolonga na kata molili mabara na biso longa na kata molili misala biso longa na kata molili bana na biso balonga na kata molili balonga na biso balonga na kata molili mwasi na ngabi na kata molili mobali na ngabi na kata molili ya bana ko sambele pa na Nzambe yebisa Nzambe molili ebima molili longa na kata ndako na nga mwinde badopela epai nyonso Nzambe babomba bavina biso mwinde bandopela na kata bazamba pelisa mwinda na kata ba cimetière pelisa mwinda na kata banzungu pelisa mwinda Nzambe pelisa ki mwinda lorsque papa weki ko libérer Pierre na kata prison yanga pe mwinde pela ba imposer Simon via molili ba imposer Simon via prison menga na za Simon te na kombo na Yesu ndenge nazo sambela boyelelo décision nazozwa ozobimisanga na molili nazobima na kata molili yaya beta maboko pa na Nzambe papa kolala te mama kolala te telema prier bando tanga kombo na yo lobanga i Priska na bimi na kata molili bando lobanga i Cécile na bimi na kata molili lobanga i Beloti na bimi na kata molili lobanga i Lycène Tabu nazobima na kata molili lobanga i yengai Bobete Lombola nazobima na kata molili lobanga i Soleil nazobima na kata molili loba nazobima lobanga i Nadège Mwamba nazobima na kata molili ngai Monique Alléluia Kamwanya nazobima na kata molili bima lobanga i Nancy Bekila nazobima lobanga i Vanessa Punga nazobima na kata molili lobanga i Lorraine Tolewa nazobima bima na kata molili ya famille bima na kata molili ya famille na kombo na Yesu lobanga i Ousmane Mbula nazolonga na kata molili ngai Sonia Liki nazobima molili nyonso bachela biso lelo nazobima lobanga i Benete Grace nazobima na kata molili lelo molili mokote ko umela lobanga i Kenaya nazobima na kombo na Yesu lobanga i Alléluia Grace Kaseka nazobima na kata molili lobanga i Chantal Aundu nazobima na kata molili nyonso ba imposa biso nazobima tete mawanga bima na kata molili bandobima lobanga i Mimi Pepe nazobima na kombo na Yesu Masia lobanga i Lydia Kitemoko nazobima na kata molili na bimi au nom puissant de Jésus lobanga i Lydie Bizoboy nazobima au nom de Jésus lobanga i Julie Kitenda nazobima yaya bima lobanga i Julie Telu Saulu nazobima na kombo na Yesu lobanga i Bolvi Kunteviko nazobima na kata molili nazobima yaya bandobima na kata molili moto zobima na kata molili akomona eloko moko te okotutana na eloko nyonso ozolingo tambula banda kosambele pa na Nzambe yebisa ngai tetema wanga nazobima ngai Janine Kimbangi nazobima bandolo bana kombo na Yesu loba ngai Eveline Sapu nazobima loba ngai Alléluia nazobima na kombo na Yesu yaya bima sors la Bible dit ceci vous avez assez demeuré sur cette montagne oumeli tro na kata molili banda koloba yaya ngai Alléluia Élysée Kongolo nazobima loba ngai Rachel nazobima yaya bima atana tangi kombo na yote yo banda ko sambela pa na Nzambe loba ngai Sandra Lwabeya nazobima ngai Grace Kase ngai Grace Mbanza nazobima bima na kombo na Yesu Masia
beta maboko na yo loba nazobima nakoumela te nakata molili oyo nakoumela te nakata molili oyo zamba telema lelo nakata bomoi nanga zamba telema lelo nakata vina ngai molili oyo nyonso elongwa nakata bomoi ngai na kombo na Yesu Masia oyo azali nzamba makoki nyonso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yaya yokande toko déclarer ce que pas na Nzambe. Tombola loboko na mobali pa ezwami yo bien-aimé de Seigneur. Tombola loboko na yo, tombola loboko na yo banda ko sambele pa na Nzambe landanga iloba kolo Yesu. Mwinda na yo ebando pela na kati ya vinanga na via bana na ngai. Mwinda na yo epela. Loba Bible lobi na biso. David alobi maloba na yo ezali mwinda na nzela na ngai. Yango lelo nazo déclarer ba domination nyonso ba imposa kibiso via molili lelo mwinda na yo ebando pela mwinda na yo ebando pela na kati ya bomoi na ngai eloko nyonso ebendela biso molili lelo Nzambe ekutana na mwinda na yo nga Emmanuel tanga kombo no bisko ezwami loba nga Emmanuel naza mwinda ya Nzambe loba naza mwinda ndenge na koti na kata famille na ngai mwinde banzo pela esika molili ezalaki mwinde banzo pela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela Nzambe no maboko makasi. Acclame fort pour ton Dieu. Acclame fort pour ton Dieu. Zamba pambula yo papa. Zamba pambula yo maman. Zamba pambula yo. Tu continues le sambo na biso. Bémé le Seigneur va le bien biso nini. Azali moto. Azali ko imposer batu via aveuglement. Aza ko imposer batu via aveuglement. Allez atindi ki batu na kata péché. Or le péché c'est quelque chose qui nous cache la gloire de Dieu. Voilà. Tala mayele na zanango. Azobombela batu gloire ya Nzambe. Nanzela ko imposer batu na kata via péché. Toko sambele pa na Nzambe. Obana ko beta maboko no yaya. Bisike zwami yo. Obandi ko prier pa na Nzambe. Yebisa Nzambe. Papa ndenga na osambela boy. Vignonso ya aveuglement. Oba tshela biso Nzambe. Papa toko ya kana mabulu. Toko ya kana bazemi. Toko ya kana mibali ya batu. Toko ya kana masumu. Toko ya kana mabe. Lelo na bandi ko telemelango. Na bandi ko telemelango. Au nom puissant de Jésus. Nga Emmanuel. Misu na ngezo fungwa. Banda ko tanga kombo na yo. Loba misu na nga e fungwa mi. Ndenge nazo sambela boyelelo miso nange fongwami loba banda ko sambela pa na Nzambe loba ngai Lorraine da Costa miso nange pelami miso nange fongwami yebisa Nzambe ngai Lorraine da Silva miso nange fongwami e fongwami na kombo na Yesu Kristo Nazareth banda ko sambela pa na Nzambe fongola miso na yo ya soki miso fongwami te momo na malamu ezate Nzamba za ko yebisa Jérémie est-ce que moni malamu Jérémie fongoli miso bi oui na moni nzete Nzamba bi oui o moni malamu aveugle la ki ko mona eloko te yebisa Nzambe ngai Emmanuel na ko vivre sur aveugle te leo na bandi ko mona na kombo na Yesu Kristo Nazareth banda komona misu ne fongwama yebisa Nzambe misu nange fongwama na banda komona makambo na mona te makambo na yeba te makambo na mona te na kata libota nanga lelo Nzambe la bikamwa fongola nga miso oyo bakanga ki biso na ba dominateur ba imposa ki biso via péché ebombela biso gloire à Nzambe makambo ba bombela ki biso to bandi komona ngo lelo na bandi ko sambele pa na Nzambe miso litanie fongwama au nom de Jésus miso litanie fongwama miso Lisette alléluia fongwama miso mizwe fongwama miso ya dedeshe fongwama na kombo na Yesu na osambele pa na Nzambe alléluia miso ya belle ononda e fongwama Nzamba bikamwa fongola ba miso na biso miso abilaka e fongwama fongola ba miso na biso makambo ba bomba ki Nzambe lelo banda komonana na kombo na Yesu e Nzambe fongola miso ya Jérémie Kimbangi e fongwama Nzamba bikamwa fongola miso ya Papa Dieu merci fongola miso ya bango Nzambe na bikamwa babanda komona qu'est-ce qui est caché na katanda ko na bango banda komona qu'est-ce qui est caché na kata santé miso ya Papa Jacques fongama Jacques Pepe fongama miso Nzamba bikamwa mimia fongama miso nkolo Yesu oh Nzambe Sandra Timba fongama miso Sandrine Mputu fongama miso Nzambe tokomi na ngonga oyo miso na biso fongama Viviana fongama miso Priska fongama miso Jean-Luc fongama miso e komi tango Nzambe tomona Naomi Bolese miso ne fongama miso Rite Dimbele fongama miso Archimede da Silve fongama miso Rite fongama
nzamba bomoi. E papa to komina ngonga oyo. Miso Rachel efongwama. Miso Mireille Loabeye efongwama. Miso Sandra Loabeye efongwama. Miso mama Mireille efongwama nzamba bikamwa. To komina ngonga Seigneur Dieu de la tolingi to mona. Ngapelo kola Simeon. Nalingi na mona. Nalingi na mona. Nalingi na mona. Nalingi na mona. Loba na kokufa lelo te. Soki non na monite. Na kokufa lelo te. Soki non na monite. Na mona nkembo nzambe. Na mona nkembo nzambe. Yebise papa Simon mona ki kembo na yo. Ngape na mona kembo nzambe. Elia mona ki kembo na yo. Ngape na mona kembo nzambe. Na mona nkembo nzambe. Na mona nkembo nzambe. Benete grâce à mona nkembo nzambe. Oh papa na osambe le pa na yo mo santo a Israël. Élisée li toma mona nkembo na yo. To komi na ngonga to mona nkembo nzambe. Oh rama shenda reba sentaigo. Yanda mana sheka baba baba baba. Tomona kembo nzambe. Tomona kembo nzambe. Tomona kembo nzambe. Yahweh fongola biso miso. Je veux voir ta gloire. Je vais voir ta gloire. Je vais voir ta gloire. Avec la commune gloire dans Zambété. Banda ko sambele pa na Zambé. Yebisa Nzambe na 2024. Na mona gloire na yo. Na février oyo. Na mona gloire na yo. Na nzela nanga musala. Banda ko beta tolo. Ya banda ko yebisa Nzambe. Je vais voir ta gloire. Je vais voir ta gloire. Je vais témoigner. Je vais témoigner. Ya témoignage. Et pesa makaka pona bangote. Témoignage. Et pesa makaka pona batu misusu te. Témoignage za pepo na yo. Nzamba ko kota témoignage na kata monoko na yo. Akokota témoignage na kata monoko na yo. Lelo eza mokolo témoignage. Nzamba zo fongolo miso. Même bato babundisa ko na kata ba pongi na yo. Nzamba kola kiso bango. Même bato babundisa ka vi na yo. Nzamba kola kiso bango. Loba 2024 année de témoignage. 2024 année de témoignage. Yaya oko témoigner, tu oko pesa bango kanda. Oko témoigner, tu oko pesa bango kanda. Tu vas témoigner. Je te l'ai dit. Ceux qui osent na kondimate, ngana za kondima na bisika na yo. Tu vas témoigner. Tu vas témoigner la gloire de Dieu. Tu vas témoigner la gloire de Dieu. Na katanda konayo. Oko témoigner. Oko mona bola mona Nzambe. Oko mona gloire en Nzambe. Et banda ko apparaître. Na katanda konayo. La gloire de Dieu va apparaître. La gloire de Dieu va apparaître. Oh, l'apparition de la gloire. L'apparition de la gloire nakata via tata moko nazomona gloire nzambe zokita nazomona gloire nzambe zokita nakata libota moko nazomona gloire nzambe zokita oh tala moto ko témoigner ndinga zo yamba moto zo ba oui et amen ezoko kisama nakata vinaye tu vas témoigner par le nom de Jésus lorsque tu verras la gloire de Dieu la gloire de Dieu ne passe jamais inaperçue la gloire de Dieu elongola kabiso na se a pouvoir ba domination na lobi yope bando bima, na c'est la domination ya famille, na c'est la domination ya kodia, na c'est la domination ya pouvoir ancestral, bandako bima par le nom de Jésus, que la gloire de Dieu te localise. Oh la gloire de Dieu, la gloire de Dieu. La gloire de Dieu te localise. Bisiki ozali, le bas Seigneur localise-moi. Localise-moi. Yaya jepere sanzambe bandako sala. Jepere sanzambe bandako sala. Et bandako localiser yo. Et bandako localiser yo. Que l'Éternel te touche. Que l'Éternel te touche. Par le nom puissant de Jésus. Et to komina tangwa miracle. To komina tangwa miracle. Que l'Éternel opère un miracle. Que l'Éternel opère un miracle. Motomoko bandako bima. Na saba domination. Je le dis par le nom de Jésus. Je le déclare par le nom de Jésus. Motomoko bandako bima. Na saba domination. Abandako bima. Na saba domination. Par le nom puissant de Jésus. Sors au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Sors au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que la main de l'Éternel te touche. Que la main de l'Éternel te touche. Et payozali. Bandako simbama. Nanguya nzambe. Que la gloire de Dieu. Oh, que la gloire de Dieu. Ebanda kopela na kata libota na yo gloire en Nzambe ebanda komoni sama na kata ndako na yo la gloire de Dieu ebanda ko imposer yo na ba grande chose ce qui ba domination ya famille ba imposer ki bino na ba petite chose ba imposer ki bino na makambo ya soni na bika 2024 boko yo kali susu soni te parce que Dieu a récupéré la situation na maboko na bango. Dieu nous a donné ce pouvoir là ya ko récupérer ba vie na biso ya ngotika vie na yo ezala récupérer au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Je l'ai dit comme un homme de Dieu. Je l'ai dit comme un père. Je déclare sur toi que la gloire de Dieu illumine ta vie. Que la gloire de Dieu, allez, vis la vie de la gloire. Vis la vie de la gloire. Santé na yo et mon gloire en Nzambe. Oh, motosa ko yamba makambo avec objectivité à kondima. Tikanzamba ko kisama kambo na joloba. Bien Seigneur, na katabo mo na yo. Que ta vie soit une vie de gloire.
soit une vie de gloire. Que ton mariage soit un mariage de gloire. Que tes études soient des études de gloire. Vie na yo ezala vie à gloire. Lorsque la gloire de Dieu descend dans ta vie, lorsque la gloire de Dieu entre dans ta vie, obandi komona bikamwa na Nzambe. Obandi komona ba grande chose ya Nzambe. Obandi komona bikamwa ya Nzambe. Ebanda kotambola na yo. Ali yamba bikamwa. Au nom puissant de Jésus-Christ. Yamba bikamwa. Yamba bikamwa. Yamba bikamwa. Yamba bikamwa. Yamba bikamwa. Na katanda kuna yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Dieu. Jésus-Christ est notre Père. Il agit pour toujours. Nakata bomo inabiso. Nzambaza komimonisa. Nzambaza ko salaba grande chose. Maintenant, je crois que motonyon sur nakata nabiso. Asimba me paï Nzambe. Que les dominations de ta famille n'auront plus le doigt sur toi. Ba domination en famille. Baza suna nguya mokote likolo na yo. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Ba domination en famille aya. Baza suna nguya mokote likolo na yo. E yaya na osambela na kombo na Yesu Masia. Tika Nzamba sopa nguya na ye. Mwinda Nzambe bando pela na kata vi na yo. Mwinda Nzambe bando ko pela na kata ndaku na yo. Ndenge pela ki na kata prison ya Pierre. Ale mwinde pela. Mwinde pela. Maladie kima. Mwinde pela. Mwinde pela. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh na osambe le pa na Nzambe. Mwinda Nzambe bando pela. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, sois touché par la lumière de Dieu. Tika vina yo ezala ovationné par la lumière de Dieu. Bando mona mwinde zo pela na kata ndaku. Pendant que na osambe la boye. Pendant que na osambela boye Nzamba zo moni sangai mwinde zopela na katanda kuna yo mwinde zopela na katanda kuna yo pendant que nous sommes en train de prier motomoko mona lokola mwinda moke betie na elongi omona lokola mwinda moke betie na elongi Nzamba zolongo na se pouvoir ba domination Nzamba zolongo na se pouvoir ba domination na kata santé na yo mwinde pela na katanda kuna yo mwinde pela na kata ba faire na yo mwinde pela pendant que je suis en train de prier bien Seigneur na zomona ndeko moko aomona mwinda moko makasi ezopela na katanda kuna yo oh ya iba que le ténèbres est chassé. Que les ténèbres est chassé. Je le vois. Merci Saint-Esprit. Je le vois parce que Dieu me montre. Dieu entre en moi. L'Esprit de l'Éternel me transporte jusque dans ta maison. Hier, tu vivais le kola molili moko na katandaku. On vivait toutes sortes de problèmes. Mais laisse-moi t'assurer aujourd'hui. Mwinda Nzambe. Oh, la lumière de Dieu. La lumière de Dieu. La lumière de Dieu. Mwinda Nzambe peli na katandaku na yo. Mwinda Nzambe peli na katandaku na yo. Et le cognon c'est ça qui a diable. Ebandako bima. Ebandako bima. Ebandako bima. Par le nom de Jésus. Nakata famille nabino. Molili umelaki. La Bible dit ceci. Alléluia. Le ténèbre ne régneront pas toujours dans ta vie. Non, sambele pas na Nzambe. Ténèbre nyonso. Ebandako umela. Na katandako na yo. Na chasse yango. Na kombo na Yesu Masia. Mwinde pela na katandako na yo. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Rabba shenderima santaigo. Yenda mana shendareba sentai garaba shendariba. Rama shekariba sentai mamana santara baba. Raba shendare mana sentai go. Yanda mana shekariba senta baba baba. Raba shekiribara senta mana santa baba. Oh na osambele pai na Nzambe. Na osambele pai na Nzambe. Rama shekiriba sentai go. Alléluia. Que la puissance de l'Éternel te touche maintenant. Que la puissance de l'Éternel ebanda kokota na katanda kunayo. La puissance de l'Éternel neka na cheluboko na ngaibwe. La puissance traverse. La puissance traverse les ondes. Ezo kende ba mboka nyonso. Ezo kende ba pays nyonso. Ezo kende ba province nyonso. Ezo kende ba grande ville nyonso. Ezo kende ba petite ville, ba bidonville. Au nom de Jésus-Christ. La puissance du nom de Jésus t'impose à la grandeur au nom de Jésus-Christ. La puissance de la parole de Dieu. Ebanda kwa tirer yo. Ebanda kwa tirer yo. Ebanda kwa tirer yo. Ebanda ko benda yo. Ebanda ko benda yo. Ebanda ko benda yo. Obima bisike joamio. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit parce que tu domines. Merci Saint-Esprit parce que tu nous as donné l'esprit dominateur. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible dit ceci, l'esprit que Dieu vous a donné, ce n'est pas un esprit de timidité, mais c'est un esprit de force. Tika force ya Nzambe, e bandako lata yo lelo, au télément, au bandapé ko dominé. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, bandako sambele pa ina Nzambe, bandako tombo la Nzambe na yo, et c'est Seigneur merci, parce que comme il est dominateur lelo. Bandako sambela na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire papa, na poussani epai na yo nzamba bikamwa na butu na lelo, tika kombo na yo ekumisama, tika kombo no epambolama
na kati ya mabota na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth azali nzambe ya bomoi. Seigneur Dieu de gloire, na sambeli pai na yo bolingo pe bonzambe na yo nde banda ko umela na kata mabota na biso. Éternel notre Père, tika kombo na yo tombolama, tika kombo na yo kumisama. Merci Jésus pour na lo samba butuna lelo. Merci Adonai pour na grâce na yo na nyonso nzambo saleli biso. Éternel notre Père, ya toningi tomona nguya na yo, toningi tomona bonzambe na yo na kata mabota na biso. Seigneur pesa biso makoki pe makasi ya koyali susko vanda na kata présence na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth azali nzamba makoki nyonso. Yaya nangaki ozwa temps ya kosambela pona butu na yo lelo. Yebisa nzambe visite ngai. Na makambo batei biso nzambe na lingi na mona. Misu na yo efungwama. Yaya sambela pona misu na yo ezali spirituel. Yebisa nzambe visite nga na butu na lelo. Misu na nge fungwama. Talisanga makambo na yeba kite. Makambo ebombama na kata libota na ngai. To sambeli na kombo na Yesu. Seigneur Dieu de gloire. Fongola biso miso molimo. Makambo ebombama. Oyo nyokola biso. Oto yeba kite. Nzambe to yeba yango. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba makoki nyonso. Nzamba lola. To tomboli kombo na yo. To pamboli mo santu. Pona nyonso nkolo saleli biso. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Wazali nzamba lola. Nzamba makoki nyonso. De to bondeli biso banso lokola motomoko. Amen bala misato. Amen. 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 Olobi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi. Naza molongi. Naza molongi. Nako dominer. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci bien-aimés dans les Seigneurs. Nzambe apambola biso. Nzambe apambola biso. Nzamba apambola biso. Merci bien-aimés dans les Seigneurs. Nzambe azala na biso. Tokutani biso nyonso. Ceux qui connaissent Christ à Nazareth à Zongite, Lobina Tongo, Nakata lo Sambo na biso. Nzambe apambola biso. Merci pour votre présence. Merci pour na ba partage, pour na ba j'aime. Merci pour na ba commentaire na bino. Merci pour votre participation active. Nakati ya lo Sambo ya Butuna lelo. Nkolo apambola biso. Opération na biso. Tout ça la studio. Eza toujours en cours. Merci na bandeko oba bandi déjà. Nzamba pambola bino. Nzamba za na bino. Ndeko nyonso o lingi o participer. Pour la bande ko baeba quitté depuis lobby to lancer qui déjà opération to Luka studio to Luka bisika moko to planter vraiment studio na biso pa plateau ya malamu makamyo so malamu biloko nyonso ya bien oyo ko permettre biso to sambela dans les bonnes conditions tout ce que vous avez tu en as besoin de garantie tu en as besoin ya ko somba ba biloko belé pour que to ko kako cha studio na biso en place. Alors toute personne qui se sent capable ya kokota na kata vision oyo nde batu musu basi bakota kiango déjà ça sera une très bonne chose. Merci nzamba pambola biso loin de nous makantia kwa ko senga batu mbongo na internet mais nous voulons faire participer bandeko nyonso bazali apte na kati ya bénédiction oyo nzambe akopesa biso na kati ya kosela nzambe kolo pambola biso butu malamu na kati ya bandako na biso kolo Yesu Kristo Nazareth abatela biso tokuta na lobi na tongo par sa grâce. Merci, que mon Dieu vous bénisse et bonne nuit à tous. Merci.